melima sangalo langwe lo simi mundu na mimi akonyo tende kote kote soko akonyo cheri malanda malando soko yeah ike manzumba bolimona yo ye meminga kote kote na langwe nanga bolimona yo papi yo kolo ya mashita Yo tumba nasukala mapopo ya pleze okitu manyo akolinga je vi mapopo mabotola ye bolingo na ye ala tozo bonga ma bonga meta mwa tour on sala kandeza la ramsala papa msala mama Je suis là, la reine Fabiola, Fabiola compresseur, moi la Belgique attendre, il y a son basse ma maman pas, il y a ça la rajeté, double parcelle, qui ça ça pour qui ça ça Belgique, yo toke po toke ko la la ozo la la na opongi, ka ko la la pongi te po so kunde yindi, awa pe makambuza, usombi kuna usombi pe awa, po ane makambu, ma belende ya ngoro, awa. Ah, on est ma cambre. Bonjour chers internautes, bonjour Nabadu Minera Sotoub, bonsoir, bon après-midi. Et si quand vous écoutez Libino, bah, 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 Canada, bah, bah, États-Unis, bon après-midi, bah, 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 France, bonjour. Donc là, tu as une émission à Bissot, une émission à Bissot, une émission à Tumba, une émission à Bissot, Tumba, Tumba, bah, Tumba Chou, bonjour, bah, Tumba Love, bonjour, bonjour Nami Bangé, Nyo Sotoub, Napé Sibino Mbote, Napé Sibote, Napé Chouchou Luambo, moi, na Lyon, Aza Lyon, Napé Sibote, Napé Sivia Kake, ma copine, Aimé, Aimé Mundibou, Napé Sio Mbote, ya mani mama gode chumbu na pesi ombote ya mete ya mete ya mete ya ngunda na pesi ombote ya mete bombula boni yoe na pesi ombote bokula lokondo
na pesi mbote na mimi ngwango na pesi mbote na charge matuta charge à Londres roli matuta charge à Londres na pesi mbote na nga mama Mirador notre caissière na pesi mbote étoile Kingombe na pesi mbote na bandeko na nga nyonso tout na pesi mbote na poupée la blonde na pesi mbote sika ozali na pesi mbote na Pascal Obama notre vice présidente na mama Masolo Lisungi na pesi mbote na batu nyonso tout bizi mondele na pesi mbote na toto tete yondo mes condoléances on est ensemble tous dans le cœur nayo vraiment ben ma papa na biso ko bima vendredi tous dans la cinquantaine pona ko participer kozala nayo ko lela nayo elongo na famille merci beaucoup là tous awa pitoza na lingwala tozana lingwala toye kote nini toye kote oyo mwana mwasi moko boye oyo azimwa sa mayele mwana mwasi ebi kotonga babi la femme sage bâtit sa maison mwana mwasi soza mayele te okoyeba kovanda na libala te pe okosala eloko te mbongo baliaka ngo mais yeba eloko nini okosala mbongo baliaka ngo mais il faut yeba pe kosomba tango zozwa mbongo yeba pe kosomba kolanda ka bilamba te bilamba futaka te lambo ko kosomba ko $1000 ko te ko ko 50 cents em somta de sa pesa te comme une longue histoire ozomona bande ko langa conseil kanga na pesa na ba obaza na poto ba obaza wapi liambo ngo na ko tsa libumu pesomba bisika na yo we ko pesa ka o valeur ozomona ba ope baza baza pe maele basomba na poto to boite osombi na poto za pa mabele na yo mabele mame mabela ba koko mabela ba koko ya ngoyo osombi pe onga ko kosa nini ngala ko yakate mokileza ba circonstances ebele ta lelo ne potong ko mikobeba ta lelo potong de komi lelo ba problème ti problème ba o basi ba somba ki na bango deja a au moins te ke ba bimi ba mitu kongole to zala mayele kongole to somba na mboka na biso kongo pe esko ko evoluer nango ata na tikole bazote kana bango bi ba terrain zali na kikole kuno za terrain 5000 za terrain 3500 za terrain 3000 okozwa soko lingo sangisa ba terrain na nyoso tout e komata 4 yo kaka ozomona donc voilà il faut kotonga faut ko investir na mboka na yo lelo ba obatongi ba msubira ba major zolozolo batongi ba flat batongi ba biloko batongi ba nini ozomona ke lelo nikolo azokene poto ta vaina ki sasa zane bien aoza mbongo na ye na flat aotonga lisusu ba appartement na lipa musa utai kosomba donc ozomona ke ezokende bien donc masolo ekomi nde ya kosomba mapango ekomi nde ya kotonga tonga na mboka na yo ata kinkole bato bakumi na moke kovanda mutuka no kaka ata mitendi bato bakumi koke kovanda donc kongo ebongwani kisasa ebongwani nde tozalaka kala kuna babali na ovanda te eza su bongo te ekomi osombi otongi otongi okovanda ndako na yo voiture kaka na yo soza nango ekei na yo kikole ozongi na yo eza nope musika te po tokenda bakinkole yango eza nope musika te esika musika eza susu na kongo te conseil nazopesa bino yango wana la toza na kati ya lingwala toza na lingwala toza wapi na lopangu nini oyo mwana mwasi ya mayele mwana mwasi abi kotonga mwana mwasi abi kovanda na libala la femme sage ye wana ye ana kata Congo na lingwala na quartier lingwala botaka na lingwala ne bapango ekoma cher po eza pembeni kaka ya ville eza pembeni kaka ya ville pembeni na boulevard ekoma cher mwana mwasi oyo auti na Belgique Fabiola Range Rover Sport Fabiola Range Rover Sport asombi lopango o bozomona oyo lopango tozomona oyo eza double mosusu yango oyo eza double yamolibokozwango na boye eza double tala asombi yebisanga nanu bokoloba nini aza na lopango na poto aza pesi na lopango awa boyebisanga nanu aye kosomba asombi yango kala mingi te double parcelle awa na awa mwasa mayele mwasa ayebiko kosomba ana lopangu na poto aza pesi na lopangu na kisasa aka pe koloba te lokola aza na lopangu na poto nafua nanga nakoki kosala nini kuna bana na ngai bavanda bona bwe te ya raisonne abi te mabele mame tozobenga ngo mabele mame
aye ko somba lo pangu na ye awa na na lingwa la ana veni bwende pembeni ya ville je dis yeso ka bimine ka 24 ans pa ye wana so a moni ne ville mabeto malam mabeto malam bande ko to tonga na mboka na biso to tika ko mikosa to tika babilamba chercher tango esele ki ba kosa ki kosa ki batu ba kosa ki kosa ki batu ba konkura ko lata o elamba tolobwe o elamba taloboy bilamba na so bosomba ki na mboya ki na na kisasa bosome mamba pangu na bino me mapangu wana lelo so ko zane lo kote so soma kata 5 personnes tekina no moko o ba no bandi ko bonsa ma misusu wana o bandi ko tonga ezongi selio li susu mbongo o soma li su parcelle mususu félicitations na la reine Fabiola nga pese komo la reine Fabiola Range Rover compresseur. Marque sport. Marque sport. Bota la cabine moko. Na poto tambola na range. Marque sport. Ba Jeep. Mais a raisonné habité. Na cause akana mituka cherté na zakalo pong na poto té. Na ki pe na kongola sa nini na somba. Félicitations. Madame, félicitations. Là Tokutana yemo ko la reine. Tokutana yemo la reine Fabiola. Ala kisabiso ba livrer parcellaire po pour sous ces la comme azo ko sabiso ponga lingana ko kutate. Mino boye bina lingana ko kutate. Ah, il faut na mona ba preuve na misu. Maman a évité ce to mona yo. Oui. To mona ba mikanda to mona ba preuve na misu. Ko double parcelle bo eza jeté na kati la lingua la ba pango eza cher. Ozo mona. Bonjour maman. Bonjour Gabriel. Maman mayele oyo suango wapi? Parce que quand tu reçois ma babylam, bah non, cher, qui fait que ça s'approche là-bas, bah boum, na yoné, bah tu me souviens, bah ça, bah boum, là-bas, bah zongi, idée où ils ont qui ont ouapi. Idée on a zio en gros, on le voit sur, maman l'anga il a qui ça ça, mais il a noté que la zandu, elle a noté que la zandu, a noté ma rabat le pain. Vraiment. Bon. Quand on fait naïe photo, on a la mobile l'anga, tu me dis que son banda qu'on a photo, que son banda qu'on a photo. Papa kombonani. Kombonani Dovi qui témoigne. Ah Dovi qui témoigne. Na ibi ba famille qui témoigne. Oui. Ba réunir à peu boy ba témoigne oui. Oui. Ah. Oui. Bon allez. Ton moni que non, il faut na ki ça peut to tonga. Il faut na ki ça peut to tonga. Bon, yango na peut to sombi pe awa na bwende na lingwala. Na lingwala. Pembe na ville, pembe na gombe. Fiche parcellaire yango. Mulumba bende la nga mulumba. Bende la nga baba. Dovi ko talobi to bomba ba kombo. Yangoy, fiche parcellaire Yangoy, comme Babana Yangoy, qui témoigne à Jordi, qui témoigne à Christopher, qui témoigne à Brandon, qui témoigne à Kevin. Oyo Nanyo, attestation et confirmation. Il y a commune. Il y a confirmation parcellaire Yangoy. Bien d'ango, on est sur la preuve. On a maquillé la WNZT, mais nous voyons bien gai, na linga na maquillé la WNZT. Oui. Oyo ezali art de vente. Yango ba kasha commune ezali awa. Bon. Oyo ezali to sali. To sali opposition. Que le pango au poète kama il faut dovi mon bel langai langai na bana tozala donc ngai na na trop te kangote je suis parce là il problème dovi pe ana donc te kangote quoi te kango biso no photo za wana mais quand le pango ya ngai na ye na bana en plus malgré to sel de ngwana to za rappel ba belge to na nationalité belge ça kunde na yeke na so ki visa mukanda na ba belge yango fonde na ba côté longue là. Yango mukana wa Belgique yango na za Belgique na nationalité belge. Yango te belge mais on auto ka raisonner mboka na yo mboka banka. Mais donc toi double propriétaire donc deux fois propriétaire na poto to somba na kisasa pe to sombi mais si lité to somba lisusu. Oui. C'est normal. Ah travaux tikali ka komoni ah faut ba tchaba carrelage. Ah faut ba tchaba carrelage travaux tikali ka yango. Na Double parcelle. Bon ça va la double parcelle. Double. GT. Et puis la carte ça pas battre la ligne la pembe na ville, pembe na boulevard, pembe na gombe. Maman le kota bini na yo. Et loka motuya et ko bunga yo wa.
Mababa Weston kaka azo lata mais azo soma mapamba. Eh ndenge banani bazalata. Boye binga bien. Et ça t'en a fille wa ta clip sanga ta laka ba bijou. Eh eh. Na t'en a poto ni. Azo ka bijou. Oui. Ça ba or. Na ba ta poto ba yebi. Je suis là depuis que je suis là. Et on malgré tout somba na poto kuna tu es peut-être qui ça ça te sombi na le bagui na Facebook na le bagui que na au cas dans sombe l'or moi y a monéni de l'or on a somba y a ngoyo double parcelle na le bagui sur na sombi si manala kisi moi ma fiche parcellaire na ngoyo ngoyo besoin moi na dovi besoin moi na ngai y a ngoyo vous le bobendi bien quoi voilà puis bobendi biso bien quoi voilà puis le canal au pango y a ngoyo Fabiola ah toko sakate Fabiola compresseur. Vous voyez dans quoi pessinga. Fabiola range en vert sport. La reine. Compresseur. La compresseur. Oui. Range en vert sport. Biso point va la puite au cosa kati. La reine na 4. Oui. Donc le pont en moyen ngoyo. Donc pour travaux tika lika na awa. Photo tcha carénage awa. Bon. To suki wana. Les gamlinga ne sabino ga yangwana. La filmer le pan ou pas nous on a sombi le pan à quoi sinon et moi dazomuna batu musu baoke ko somba tina baba Congo bazo tonga tina baba Congo vraiment ça langa plaisir parce que ki Congo est changé donc voilà donc c'est quand il y a nini eza susuté au club oke ko somba na baba Congo tongi na yo oke na pe moko fandi ba musu ba tonga pe hotel baba atie bar na yo hotel et pe ça fait makambo batu bazo longa ala kisasa bazo ke ko tonga na ba Congo central baoke osa ba miasta ba Congo central partout somba o ki kole si alo pango ngona ki kole eh le pango ngona ki kole eh et alo pango nga même na bato bazo somba ba terrain na lo ki kole zo féliciter bango oui il faut féliciter na zo féliciter bango parce que ça c'est zo fungwa ma on a pongité on a 2000 on a 3000 on a 4000 yaka o zo na lo pango ngona moi ni terrain ngona ki kole o zo mon ya mili pezali na ki kole na kikimi na kuti mokali Balasima, Balasima, tu remets ta kikole wana. Mais si quoi yo? 4000. Et si la paye bien? Oh, tu reconnais c'est dit yo nous avons bien gros vendre bien des gens. Balasima, tu remets ta. Balasima, tu remets ta kikole kuna. Mais si quoi yo? Tu sommes na lingwala. Place touristique maman, on sommes na kikole tongi na okara. Lingwala, pembe na ville. Porte à rouille, porte à bateau à rouille. Oui. Na moi terrasse, moi quand tu me rends miss. Oui. Nous t'accueillons tout à mon cas, on gâte à la liku. Oui. Tu préfères te sommes na lingwala, pas lingwala ba le pango mataka. Et mataka, ça rachère un peu mataka. Abis ba loyer na ngoza. Oui. Et on te soumet la lingua. Parce que tu vas préférer. Fiche parcellaire, y'a moi. Tu vas ça dans la ville, tu vas préférer ça. Lingua là. Oui. Barumbu. Oui. Ça parle. Comment c'est quoi cher? Coute major, tang major, zozo tang, alors qu'il a soumis le pauvre la lingua là. Bien au prince, il a payé. Abinga ben suko, y'a un autre soumis pas à soumis. Je suis un peu plus de temps. Ce qui papa boyaki mais au lieu de nous allons mais le papa papa ça monte il y a maïele il nous a besoin de maïele il y a mon moni et salini et botier loco donc il y a qui galère on a tindé ingana rosomba donc maman le pango double parcelle double propriétaire hier te considé fiche parcellaire y a mon maman le pango maman le pango veut dire ma deux fois maman le pango deux fois maman le pango la porte te somba et ça s'appelle te somba rien à dire oui rien à dire merci la famille qui témoigne merci beaucoup pour ça maëlle mingi na papa na maman maëlle on a botti quand on pétait le cousin maëlle la maman a bino yo pépé ça maëlle on est pas nani ya bana na yo oyo zo bota makambongonde yango yo tozana besoin de ya ba ko somba
tika makamba bilamba, tika makamba pamba pamba bambiance ezanga tina, tango e komi siko tango ktonga, tango e koti la uvandi na yombongo ezo kota. Neti ba major bisadit ba vandi na wabambongo ezo kota nango. Rien à dire, hein, loko olobate. Na pesi mbote na Hervé Ikania, na pesi mbote na, na Cédric, eh, Cédric Mitoudi, tanenga totala. Na pesi mbote na, na Cédric, eh, na sima kamera to na Mulumba. Mulumba nde, a filmé biso, Mulumba nde, image bozomona ya Mulumba. Merci beaucoup na bandeko na nganyo so batumba lok batumba chou. Merci na ba mibange, merci na bandeko na nganyo so. Azoi na banda. Azoi na libanda. Tobi maso libanda. Oui. Merci na bandeko na nganyo so. La toke na Afrique du Sud, na pesi Joël Mosongo bendele mbote, na pesi Chiki Mosongo mbote, BBC de Djobourg na pesi mbote, Zulu Pupanga na pesi mbote, na pesi mbote na Douga la Lumu, hein, Bukasa. Na pesi bino mbote mbote na bino nyoso tu chichi tongono na pesi bino mbote njamba za na bino njamba pambo na bino bye bye Mulumba merci toto libanda lo kwa mambo yangu allo o kwa mambo makambo Libanda lupang omo ya moi. Lupang oto sombi lupang libanda na omo ya moi. Na buende. Fish parcelle ya moi yo. Mama lupang, una poto to somba. Na kini peto sombi. Previ ya moi ba fish parcelle ya moi ya moi yo. Après ça peut te faire la tambola la jeep hein. Range Jovet Sport. Merci mino makambu. Sur côté na Facebook na ngombe ti fa de la Range Jovet Sport mon la jeep na ngai. Makambu na ebisi bino. Miso posa bate. Webi Gabriel muta vérité. Ah ba preuve. Tumba tumba muta vérité. Miso linga ba preuve. Ça va. Miso linga ba preuve, preuve la pui to ye to moni preuve. Ko bete la ngali soloté. Na mona. Ndena ina moni na moni mikanda na confirmer na confirmer que Fabiola a sombi le pangu na awa tala kaka to seminga na mobile na ina mobile na do Victor mo kite mona do Victor mona na peso vraiment bote bele coup de chapeau mayele ndeleka popo oui bozana bino bien bozana bino bien ba mayele okako to zo kazo ka ngoka pesa na biso ba bien ko lia ka mbongo pamba pamba te bomba ka mbongo investir investir et ça la bien il y a un bon il y a les athées de boïté mais ça la peine à maïle on doit qui m'en d'abord on doit qui m'a au kiti qui ça ça au sombi Sylvia Kake Sylvia Kake a yo pour être au ya qui perd au créa qui a botte na bino na pesi bino botte la sepeli mingi moussa les cilies moussa les cilies